Exemple TV kitoko. Ozomona wana otindela ye? Natindela ye te. Azwi yango wapi? Foto wana wa mabele wana c'est un montage. Nga aza mabele minene bongo te. Mabele nanga eza minene bongo te. Exemple TV kitoko. Francis Chako aza na fiancé na ye. Exemple TV kitoko. Azalaki euh, mobali na nga. Mobali na nga oyo tobandaki kozala na ye. Nde Exemple TV kitoko. Toza ba jeune te. So tovandi boye ba resi. Moto aleki ayebi te aloba nini. To mwasi na mobali. En plus ndenge ndenge tokomela lelo allo bébé allo bébé. Moto abani. Exemple TV kitoko. To na yo ni mabele tutu na page na yo. Exemple TV kitoko. Nga na monsieur monsieur Francis Chako le manager tosalaka mosala famille na ye bayebi mpe keno Aida mwana na bango moto amanajaka ye. Exemple TV kitoko. Ah, mama Vani, ta makambo. Ndeko no Francis asali ngai tout. Rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye faut bosabone bosabone na Exemple TV. Ça Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko. Rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo yaya s'abonner. Exemple télévision c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de... C'est vraiment... Eza na lignée, eza na nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye baresi baza na biso na lelo ah, baresi baza. Exemple TV kitoko. Rien à dire. Les abonnés d'Exemple Télévision, c'est toujours avec immense joie de vous présenter cette émission en direct de Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo. Merci pour votre particulière attention, merci pour votre amour, merci pour votre fidélité et surtout vous continuez toujours de vous abonner ici massivement. Comme d'hab, merci à DE à la prise de vue, merci à Yannick Chamba qui est mon sponsor, mon patron, mon boss. Chamba Yaba Yannick Godson, Motema Clarisse Ganga, maman sociale. Et je vois également Malik Arafat, quelle bonne manière, Patoulengo, hein, charismatique, l'unique et le sel. Napesi mbote, un grand merci aussi à Monica Makamou, maman à Brian, et bébé Seigneur, maman à Kenaya, et puis Primaël, et sans oublier à tout Seigneur, à tout honneur, Julio Monamputu et Ghetto Kamazi depuis Montréal, depuis le Canada. Et un grand merci à tonton Jerry Zing à la merveille, Jerry Zing à la merveille, Bruno Aruna E19, Willy Claude Djama, Boza Pende Belé, et l'assistance de beaucoup de gens qui sont ici à la maison. Je vous signale que je suis ici à la maison avec votre star préférée, la star qui cartonne, la star Wakanya 2019, na 2020 peut tobandi na ye tokomona akofrappe kaka toyebi te ah nzambe kaka tokisi kaka. Donc tout à l'heure tokosola na ye, elle c'est Aïda Kapila. Je sais qu'à la maison bokozape kutu te parce que bosepelaka na ye, bozosabonner na bapage na ye, nakomona bafollower na bainstagram na ye, tala banombre d'abonnés. Donc cela prouve que Star Azo évolue bien. Donc dès au soir d'accord nanga, je dirais déjà bonjour et bienvenue, bonsoir, parce que biso toza 21h, imagine mais tosaka mosala. Bonsoir et bienvenue, bonjour pour la bonne na moi. Bonjour pour la na moi, bonsoir pour la na Un mot gentil na bato to balingaka yo. Oui, merci vraiment, je suis très émotionnée et je suis très épanouie parce que vous savez, c'est pas donné à tous les genres de... Hein? Si ça, tu banais en français. Oui. Oui. Vous pour ça, français, vous ça, hein. Bonjour, bonsoir, Merci, ma famille, surtout l'exemple TV. Là, ça va être bilingue. O mélange hein. Bamisu baloba français, mosusu mauta mpe chinois, koloba mpe na chinois. Merci beaucoup na bafani na nga nyonso tu balinga Aida, Aidu, Aikat. Vraiment esala biso bien komona bino, vraiment bafani na biso bosabona partout tozoleka mpo nalobaki ya mosala vraiment ezosalama. Bopesa biso su chance oyo na 2020, vraiment Nzambe mpe elongo nayebi ke esimba. Moni mpe manzaka kitoko. Merci. Choko mama Agnès te baza bamama, biso bana bamama, bamama Ester Nzamba, bamama, bamama Caroline, donc bamama oyo mama Ester e mama mama Agnès, yaya ya camarade nanga Debo, Dorcas, Tabita, bango basali lelo mama Nzaka. Naza bisengi te, nayebisaka bafani nazisa bwama motu, donc makambo nyonso nasalaka nayebaka na nga. Ah. Te nasesi manzaka mpo nayebi yebi. Parce que Aïda, kojouer kizengi na yo boye, idée to inspiration eutaka wapi? Na quartier obanda kofanda, obanda kozala na bakizengi trop, obanda omona banda olata lunette abalusi boye, makolo mabata mapapa. Euh, wana kobalisa ba lunette boye, eh. papa inverse, kosala teni boye. Boye, voilà. Vraiment eza ba inspiration na nga moko. Ok. Eh, parce que nazwaki te ya kotala baya na biso lokwa ya buyi, nazwaki te ya kotalaka ye, nazwaki te ya kotala ba pe ya sonam ba pululu. Déjà banda kala mpe babandaki koinspire nga. E nga sikoyo idole na nga nalobaka ezalaka Lofimbo. Lofimbo wana ojoue pa Batista. Nga na ojoue na normal, mais voix na nga ya moke oyo na banda da kosala yango déjà ya koloba déjà moke, vu que nakende okota groupe moko boye. Groupe wana sikoyo nakuta Lofimbo. Ntango namoni ajoue, noki engwilo mo emati nga na nzoto quoi. Ah non, azojoue bien. Nga ajouaka infirmière na nini yango, film yango. Infirmière ya normal to? Ya normal. Wana ojoue na normal? Ojoue na normal. Eye osila mpe président bi deuxième film faut na jouer non, na groupe tozalaki nzoka bato nyonso babengaka na bazalaki banzonzingere. Donc nga kaka motu oyo barecrutaki na groupe, y avait chef président. Donc ayo nde ozali novice? Voilà. Et sikoyo na répétition tozalaka, tose retrouve kaka 5 personnes. Tokomi korépéte, nga bi: "Ah président, naomeka eloko moko boye." Namonaki bon, ezali na mposa tozala kizenga mwasi na mobali. Nga bi: "Ah sikoyo président, président, nameka, nangi nameka rôle moko boye lokwa Lofimbo asalaki." Abi: "C'est bon, meka." Wana kuna otengisa monoko te, mpo kotengisa monoko naye nango kaka na bana. Na banzonzeli? Non, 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 non. Hein? Et c'est pas mida na ndo otengisa monoko, nayebi te si na bandi otengisa monoko. Non, non, je pense que nayaki nango déjà. Mais kobalisa lunette boye. Nzonzi na YouTube, ah nde na bandi obalisa na banda na olata déjà normal. Sikoyo ntango na yo omeka, ah, baseki mpe wana etu toyosala film, batie ngai na Lofimbo, idole ya moto ngai. Ntango totourne boye, boyebi kaka bango ndidea, soki da akomi mwa koyeba ndenge ezalaka, asisa nini te, asisaki Film te. Film te, ekomaki mpasi. Sikoyo basengi, sikoyo na place basenga Lofimbo, basengi ngai: "Non, bozangisela biso Sarbati." Wana obenga bano jour nakoma Sarbati, non, jour nakoma Sarbati, Sarbati azangaka te. Tuna sisi mpe film nde natikalaki kojouer na rôle wana. Nde groupe eyaki kopanzana, nayoki epa Mida. Nayokuta pa Mida la surprise nde nayoki kozwa vraiment sikoyo ela ya kozwaka vraiment kizengi etu. Ale nde mpe groupe mpe eyaki kopanzana nango kaka bagroupe na biso ya kini ezalaka. Nde sikoyo nakoma okende na baefifi na Matete. Nga na Fifi tobandi lelo te, na ba R10 na ba Mobikisi sifa tono oblige bilo moko na Matete tu. Nakutana mama Moseka na Matete, kutana mama Moseka na Matete, asepela na jeu na nga. Nde esalaka mama Bellevie amona ngai na ya 98, ya 98 tokutana bilo moko ezalaka na Lemba, je crois. Ntango nakei bonini, nakutana mama Mimi Kabela. Donc baza bato vraiment nde basalaka lelo nakutana mama Bellevue, lelo nakutana mama Mimi, lelo mpe tout le monde bayeba Aïda. Lelo tout le monde bayeba Aïda. Komitala Aïda ya kala na Aïda ya lelo, omilobela nini? Nazopesa Nzambe merci, parce que c'est pas donné à tout le monde. Baresi toza ebele, bao babimi mpe mpe bazobima kaka. Mais neti babi okangi mpenza otika espace te, kizengi mosu ota na obima ndeni na marché, Aïda aza. Non, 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 aobima, aobima. Nga ntina osala mosala boye, baresi nazoyeba ngo ke na oleka mosu akoya napeteke naza éternellement place oyo naza. Non, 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 parce que liboso na biso okokende mpe poto, ofandi nango mpe mosala mpe. Non, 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 nga nakoloba teke kobonga motu fo ezalaka na poto. Non, ozala mpe na Congo a mpe boye, otongi mpe eloko moko boye, osali mpe eloko moko, bato mpe bakamwe. Mais poto eza kaka baniongo ya miso. Champs-Élysées azalaka, Tour Eiffel afandaka awa et tout ça. Oh, Château Rouge. Yeyo nde Château Rouge, azali mokuse boye. Donc tout ça eza baniongo ya miso. Olotalota, oyokayoka, mais omoni yango mpe. Kolota te, kolota te, parce que soki omi kolota, koenvie kaka fo nakoma soki epesameli ke non, Aïda mpe aniata. Bamabele kani baobengabenga biso mpe ti bana Paris mpe tobenga Aida, bana Belgique totya mayele Aida paya bana nde Bachinois babengaki mpe Aida. Bina oti mpe Chine, bana Chine babi Aida mpe aosekisa Bachinois awa mpe okendaki mpe tosali mosala nde na okipe quoi Kolwezi, bana Lubumbashi mpe babenga sa mpe nde mona bana Poto bao Aida mpe toyokaki ye mingi mpe na YouTube, aya nani awa mpe bamona en live quoi. Saka azamula et tout, ça fait du bien. Voilà, koyoka koloba que ozala éternellement te, c'est vraiment une bonne chose kotala que ozala motema moko mpe ya ouverture, ndenge yo mpe bapesaki yo chance epa bato. Donc motu nyonso peut-être abangaka, aza peut-être na talent moko caché, mpo yo mpe banda kojouer normal, mais ezalaki mpenza tu n'étais pas dans ta peau na kizengi nde mpenza. Lelo oyo bato tout d'accord, so ezalaki ke ojouer kaka normal, peut-être lelo bato banga badécouvrir Aida wana te. Alors peut-être eza bato ebele mpe banga na bagroupe oyo, peut-être style ya groupe oyo azaleli na makambo yanga abimisa eyeke de père te. So peut-être azwi bako otala, okoyebisa nini abimisa mpe kati na ye? Si ayeba eloko osala, ayeba eloko osala, motu nyonso ata asesentaka neti so nga biso na ati nanga complet na nga oyo na sesentaka nango à l'aise. Eza ke toboyi te, artiste akokanga na rôle moko te. Nga asala Aida ye Gladys, bato oyo asepela na ngai na Aida ye Gladys, nga alinga nango ozala no Aida, nga alinga. Film yango mpe ezalaki nominé. Ah, merci beaucoup vraiment. Ozomona que eza barôle moko boye tosala biso, barôle moko oyebi ke naza so naza na rôle na nga oyo vraiment nde na se senta à l'aise, mais naboyi te ke no fo naza tingama kaka na rôle wana, parce que ekokanga o mpe biso baozelo Aida asala rôle moko boye, so aza ndumba ye, biso aza rôle moko boye, aza so mwana moko baonyokola. Soki okangami kaka ngai nalingaka nazala kizengi, non, artiste ya kozala limité na eloko moko te. Donc faut ozala polyvalente, esalaka bien. Chanson eloko na osenga bango vraiment, botiaka mayele. Soki ta na yo ekoki, ekokoka kaka. Biso mpe tozala pressé te. Ngai nayebi te ke un jour nako jouer kizengi, et aujourd'hui nazo jouer rôle ya kizengi, ezosala mpe bien. Lelo rôle ya kizengi oyo esali lelo ke Aida alongwa na kombo Sarbati, akoma Aida. Comment osona apesaka ya Aida? Aida, place na banda osala, nayebisaka na émission wana. Place na banda osala ezalaki na mwana moko azalaki wana Aida. Aida, mama na ye komi Aisha, papa na ye dada, nde basangisa Aida. Sikoyo abanda olinganga tellement mingi. Aida pesi mama. Ezalaka mpena kombo mutu pena? Eza mpena kombo mutu mpona kombo mpenza azali Aida. Azali ofuta badroit d'auteur, ozwaka kombo mwana bato. Mama na ye aza camarade ya Sifa Lokwa. Sifa Lokwa, clin d'œil spécial à toi. Auti kobala mama ya Aida. Vraiment auti kobala mpe nga nazalaki te, fale nazala na mariage na bango te, nga nazalaki te, nazali na Chine. Donc vraiment ezalaka kombo ya motu. Kombo ya motu wana yango sikoyo banda olingo makasi. Yango makasi. Siko ntango nakomi, sikoyo na ntango nakomi epa Mida, nde nazwaka kombo ya Aida. Natalisi nga Sarbati sakomona mona ngo. Moi déjà brigade par osala succès, brigade Sarbati, po mpe moto ya bamusicien mwa makasi babe olingaka ndule fort. Nga naloba so nazala soki rôle eyaki te, mais nga azala danseuse, donc bomona. Ah, mais obina no bien te, kobina ya babrutal wana. Bokolo te. Oyo betaka bukaki. Ti yaya nyonso talako bien te. Epi combien bato babengaka mpona Ouais, loketo. Nga loketo akati te. Loketo akati. Danse, ozalaki comédienne te, peut-être danse. Nazala danseuse parce que j'aime nalinga musique na niveau moko okondima te. Donc omona ye mwasi oyo nazosala ta théâtre, nalinga ozangisa mwa bavocal te. Donc eza vraiment, donc nazalaka vraiment, nalingaka vraiment place naza mwa musique na théâtre, tozalaka eloko moko te. Nde ba musique chrétienne, profane, avant tia profane, otia chrétien, musique eza na kati wana. Biso théâtre mpe toza musique théâtre, toza musique profane. Mpo na théâtre mpe bocommuniquaka na musique mpe, ouais. Comme osala mpe bien mpo bamisele na biso mpe yakomi kokotisa mpe biso mpe tozokende mpe. Surtout ozofigure mpe trop na baclip. Oui, bon, batalaka mpe bagag te, tala Aida abinaka mpe déjà, donc nabinaka mpe déjà. Yango moni soki otiakotanga mwa mingi na baclip, mama nazalaki mpe pa mama Barbara Kanda, asalaki clip na ye, asali mpe na président Gaz Maye te. Nayebi te so nakozala pa Wera mbala oyo, to soit nakozala pa Fali wana, edépend na ngai siko na bana. Aïda lelo oyo du jamais vu bastar mpenza bakenda kopreste na baboîte de nuit o showcase boye toyebi ezalaka ya bamusicien alolo ekoma mpenza du rire à gogo oke mpenza boye epa Patrick Adogo ba DJ Rissel bango Aïda ye wana na pointe. Vraiment. Mokili ezo ezo évolue te, comme ezo change et tout. Donc ovanda boye mwa stress tout aye na bar aye mosusu boye ameli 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 mpe boye ozomona stress ezosila kaka te. Du coup boye amoni ah mokuse mwa abimi wana boye ah Aïda koya et tout. Avandi wana mpe ayoki mpe ya mosusu mwa comédie wana mpe esali ye mwa bien na motu. Ozomona donc ezosala mpe bien vraiment, coup de chapeau na bandeko na biso oyo mpe bazokanisa biso mpe par rapport ya basoirée bongo. Ezosala mpe bien okutana mpe na bato mosusu kua, bato mosusu mpe basepelaka na yo mais bazomona ndenge omona yo te. Mosusu akomona yo mosusu na fête boye, Aïda ya mosusu amoni yo mpe na soirée boye, esali ye mpe bien. Mosusu akozala azwaka temps te oyeba ata ozwa wapi, ozomona. Mais mosusu aye na mosusu na next club boye, mosusu soirée ya DJ Patrick, mosusu DJ Risel boye, akuti Aïda, tout ezosala bien. Ebangisaka te so ozwi mbongo ebele, peut-être bato bamoni bakulu na bakolanda te? Bon, ntina koya wana déjà bango mode aya bayebi ke no azwi aza mwa mwasi. Batiaka mwa sécurité mwa boye okoma babiro na o? Bon, babiro vraiment vraiment te, mais naza mwa mwasi, naza mpe artiste, nakotambola te kaka boye nalati papa nini, nandi kotambola boye nake soirée. Non, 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 faut ozala mpe na bato oyo parce que mokili eza ya makambo ebele. On ne sait jamais ko obima kaka boye, mosusu ya balingelaki yo mutu, mais so oza bandekolo mpe bakodéfendre yo, esala bien. Voilà, parmi bakizengi oyo baprécéda, oyo babima avant, moko auta kotika biso, Chiko Pululu, oyo mpe na badernière minute bota kojouer na ye trop trop kotala parmi bakulutu. Bon, toyebi te mpo tomona yo mingimingi nde ojoua na ye et puis na yama yo mpe, mais nesi ya buyi nano te bojoua. Bojoua déjà? Oui. Oh. Na Top Vision azwaki mama ya bangala oyo ya Braza, nga azwaki mwana ya Nsudiata. Vraiment ezalaki vraiment kitoko. Esalaki yo ndenge? Esalaki nga vraiment. Presque bango to joué na bango, non? Ouais, presque bango. Ngaki oyo déjà bozalaka naye na ndako na bino. Surtout vraiment eza esengo na ngai. Vraiment souhait na ngai ezalaki nde ya jouer na ebuyi, ekokisami vraiment, esalaki nga plaisir ya trop. Ok, mais Chiko Pululu ere atikaki biso, esalaka yo ndenge? Nalingai kutu yoka mpona makambo ya studio yango mpe epesaki biso mpasi. Sepeli nasalaki ngo eloko na motema ntango bandaki. Bon, nga siko kolela na ngai bato bayebaka te. Nga olela ngai ezala ya comédie mpenza, omwa bema miso ozotanga na osango na comédie. Olela ya solo? Mais na olela. Ah bon, nde tomona mpe nada nde mpe banda kolela, oyemba me aolela mpe. Nga mpenza nalela bongo. Donc préparer chambre bongo kosala. Nayembela mpenza yaya parce que omoni yaya ke très tôt, très tôt, kotala kotala mpe famille atiki nde kosala biso mpasi. Okei, mais oyo etikali na nsima komona esu te. Donc ezalaki vraiment mpasi mingi, ezalaki vraiment mpasi mingi, mais eza vie, eza nzela ya bato nyonso. Tosolaki nga avant semaine oyo akufa, tosolaki na ye mpona azalaki na nini, soirée moko boye na école et tout. Abengai nga, abi na nga tozala na soirée moko boye na osepela ozala na biso te. Yaya, problème te, so omoni ke komi prêt osali na nsima moto abengaka ya Jini, nazali na Braza, namoyika appel WhatsApp, allo na biso baresi. Non, nayoka bongo te, non, nayoka te, nayoka pata soki oza mosika etu ekai vraiment mpasi. Ti toyaki nde omonaki makambo vraiment nyonso ndenge ekalaki bongo, epesaki mpasi mingi. Quels sont les bons souvenirs ya Pululu oyo garda lelo personnellement, surtout na carrière na yo artistique? Oui. Makambo ayebisanga surtout mpona mosala, mosala ayebisanga nini, ezala respect, barespecte mikolo, mosala oyo eza na moselu mingi, faut koyeba vraiment nzela ozokende. Donc alobeli yanga mwa ya mingi, eza kaka te po akufini na oloba te, azalaki bene ngambo na solo na ye, nayebi vraiment makambo nyonso ayebisaki ngai bakanga na motema. Dire que bayaya bazoconsidere yo boye, ezosala bien, ezosala vraiment bien. Donc heure ozwaki nouvelle wana ya ye, pour que tomartele sur yango te, toleka yango vite fait. Personnellement, liwa na ye eteyaki yo nini tant que humain? Makambo ebele, eza bavole ebele, eza bavole ebele. Mpona olobaka nzoto eza yango pamba, nzoto eza pamba. Moto oyo mo akufi, bon, Nzambe nde ayebi pourquoi akufi bo bien, eloko nini ebomaki ye. Soki tokoloba makambo ebele boye, ezalaki boye, ezongaki boye, ezongaki boye, mais Nzambe ye wayebi pourquoi. Donc lelo mpe Aida azali lisusu, lobi mpe bo Aida azala te, mais Nzambe azobatela biso na Nzambe liboso. Faut toujours kaka koprier. Prier eza kaka te koloba keno faut kopriaka, non, parce que mosala oyo eza vraiment na bataki ebele, eza bataki ebele, donc faut toujours Surtout que yo mpo ozomata makasi nde babaka na monde ya théâtre, mitema mabe, bémission ebele mwa bato balobaka Aida tolingi ye. Eza nango kaka na théâtre te. Omona mpe na baentreprise, omona yango mpe mosusu na bamusique, mosusu mpe na libala, ninga mosusu abali, moninga mosusu asepeli te mpo moninga abali. Donc eza nango, eza kaka te mpona théâtre. Motema mabe ezala depuis mokili esalama. Donc Nzambe kaka ya mawa nde abatelaka biso. Parce que nga moko ba nazomibatela, mais oyo azoleka kobatela biso ezalaka kaka Nzambe. Même si poison ekozala, batielinga poison te, même si nazwi appel sango mwa mabe, ese nomination elokana, Nzambe aseni aépargne ngai na mabe moko. Na mabe boye. Moko. Ah, c'est vraiment très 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 bien, ouais. Ozomona. Ah, donc nde babaka quelquefois le malheur est bon. Malheur moko ye mais sauvé mpe na malheur mosusu. Ozomona. Donc c'est ça. Nzambe kaka nde abatela biso, parce que so Nzambe abateli te biso, surtout tokomibatela na pasi. Donc c'est ça. Mais motema mabe eza yango partout. Mosusu mpo boye Aida asala na eloko te, nasepelaka na mwana te, ajoua bien te. Ozomona, ojoua bien te, mpo nga amona ajoua bien. Mosusu mosusu balingaka ngai, mosusu balingaka te. Ndako bateke bato nyonso ti oyo baza na mokili oyo balingaka Aida. Non, faut ozala mpe na bafan, faut ozala mpe na baadversaire. Donc c'est ça. Mais dans l'ensemble, so daya bato bazolinga yo, faut opesaka Nzambe merci. Mais quelles sont les méthodes? Parce que bapululu bagarde mpena basuccès na bango ti akufi, malgré te moment donné abungaki sur scène, mayaki kozonga lisusu, mais kombo na ye ezalaki kaka. Quelles sont les méthodes oyo Aida lelo oza noka na début ya bacarrière na yo, mais succès eza bien, omaintenir yango sikoyo mpo ozala ata 10 ans, 15 ans plus tard, 20 ans plus tard, ata baleki oyo bakoya babeta mpena lisolo ke biso mpe togarda yango boye? Bamesure nini oyo yo moko otiaka comme badiscipline mpo ogarde succès na yo? Oui, eloko ya liboso, faut oyeba na mosala ozosala, kolinga mosala. Oui, eloko ya mibale, kozala na discipline na mosala. Moni neti babiso babengaka biso mingi boye, toza trop sollicité na minute oyo. Sikoyo okoki kosala te ke neti yo bareseau obenga Aida, funa sala émission jeudi, jeudi wana ye mosusu leke epa benga Aida, funa sala émission jeudi, funa kabo te. Ah, leke bareseau abenganga deya jeudi, okotyanga vendredi. Ozomona na ozala na problème na leke tu te, na ozala na problème na baresi te. Sikoyo soki ke bon, Aida, bon, osangisa bango nyonso so mso naye pa baresi olienga ata kuna. Sikoyo leke ti ozelanga, aloba nini? Ah, omoni sikoyo bakomaka boye, banda bango baartiste ya etu akoma star etu, mpona obetisa moninga libaku te. Obongisi, nabongisi calendrier na ngai etu, ozomona. Donc bongo ozala na problème vraiment na motu te. En plus na bandenge tozwaka production mwa mingi boye, soki obenga baida nga na posa na date boye, tokomo travailler par rapport à date. Sikoyo so nazwi da date mosusu, ye mpo obenga na date wana, m so ozwi nga te ke na date wana, oloba nini? Ah, Aida mpenza ndenge na date na nga boye etu. Sikoyo liboso, sikoyo moso omona eloko epesa biso mwa mpasi yango wana. Donc faut kobongisaka déjà programme na yo etu po epesa baninga mpasi te. Donc mbongo esilaka te. So moto aza kaka na posa Aida, nakoya kaka, parce que so ozali na posa na ngai, mosusu mpe aza na posa na ngai. So kosepesa bato nyonso tuna mbala moko te, mpo naza nga moko. Neti nga kogérer baappel tout, nga momu nasala yango, parce que telefone oyo neti oza na nga aza manager, chaque le manager asala. Wana mosika na yo. Si bamanager nga bien, Francis vraiment aida nga bien, sa aida nga na bakolabo Shikaku, kolabo Shikaku mpe aida nga. Bato mosusu kaka babilobela na sese oyo Aida. Bamaskara na bango kaka bongo, peut-être aza ni manager, aza ni peut-être chéri na ye, mais akozaka manager. Oh, biso sikoyo dasli alobela kutu na nini ya ya Fani Masudi, mama Fani. Francis Chako aza na fiancé na ye. Chako aza na fiancé na ye, solani mpe bien avec la dame. Vraiment, toza bajeune te. So tovandi boye, baresi moto aleki, ayebi te aloba nini. To mwasi na mobali, en plus ndenge tokomela lelo, allo bébé, allo bébé, moto abani. Non, nga na monsieur Francis Chako manager, tosalaka mosala. Famille na ye bayebi mpe keno Aida mwana na bango, moto amanajaka ye, fiancé na biso mpe ayebi. Et tout, vraiment eza na eloko moko ya mabe te. Nga mpe eza baoccupation na nga, eza makambo na ngai, eza vraiment na ndenge mabe te. Lelo so père ayebi so otika mosala yango? Donc kotika mosala, il faut nayeba à part mosala otikisa nga, mosala nini so opesanga, parce que tosunganaka, tosunganaka. Lelo mpo kozwa faillite boye, Aida mpo aza Moma olobaka bongo, mobali nango olinga mwasi ne succès, ovoyageaka, okendaka boye. Mon loulou, bébé d'amour, papa. Je pense pas oboya. Parce que, eza quoi, en fait, ça va. Chuchu ayebisanga oboya. Oui. Yo. Ayesaka kala te na obala Aida, mais aotika boulot. Ah oui. Non, tosola. Moni, nga soki opimeli nga neti teni oyo. Eza quoi, opimeli nga eloko moko boye. Abiyaka okota na ndako boye, bana mapasa mpo ebomi so bien. Si na obota, si na so na neti naboti, napemi ti tomona neti ya na mwa moloko aza wana, aza na famille na ye, tout aza ensemble, azosala baémission na ye. Nga nazwaka temps otala ye mpe, parce que ma grande sœur chérie, nazwaka temps otala ye. Ozomona basoli na mwasi, mobali ayebi ke nabali comédienne, donc ata na ndako ekosilaka te. Nanosaka mpe beti elongwa. Neti ozwango mpenza. Osekisa mpe bana mpe na ndako. Si, po sikoyo nazalaka ina bana onde bana ndako mpenza, donc mimi obanda kopanzela bango nyonso tu mpena babali. Parce que bana baloba: "Oh, mais votre maman", bacamarade bana, "Oh, votre maman, elle est une femme comme ça, pourquoi?" Moi te. Bon, naozala mama, mais yango mpe kotaki bomama, fo natiaki bomama, parce que nango batekele bwana na jouara la kizengi na ndako nanga mpe te, ozalaka bakizengi. C'est ça. Te, bwana azala kizengi, basente nga mpo naza kizengi. Non, nga aza kizengi mo de luxe, naza kizengi mo de luxe, quoi. Ouais. Mais lui mpe lelo osepela mwana osa théâtre? Eh, papa, eza mosala. Oh, mais mwasi balongola te ngo: "Oh chéri, je pars au travail." Eza neti biso. Donc eza chuchuchu na "je suis au travail". Si nasobenga lui: "Papa, naza mosala." Neti nga bafani nanga bayebi, so abenga: "Ah mama, rappelle moi après, je suis au boulot." Parce que ngai so na tourne, eza mosala. Nakozala te ke na se distraire na mabapele na banini tout. Non, non, sa mosala na ye esi yebi ke bon, heure oyo sikoyo ekomi heure ya baappel, heure oyo sikoyo ekomi heure oyeba na nakomelaki nga nde nasalaki boye. Po eza teke na mosala ovandi boye neti na bureau, bamonaka obali koseka na bureau, bato yo ozela fe libo bafuta okomona bongo. So ozwi pause nde osali, otali Aida alobaki nini, Aida asalaki nini. Donc c'est comme ça. Voilà. Eza ndenge moko mpe na biso kaka mosala oyo ezoluka nasomba mwa crayon, nasomba mwa parfum, nasomba mwa elamba, tout ezocompter. Baleki mpe baza wana, famille mpe oyebi ke mwana bango azosala mosala. Et surtout lelo famille ekomaka ya miso mpe pa nao. Famille oyo. Ogérer bango ndeni? Yaya, ngai na gérance eza bango nyonso. Biso nyonso tozoluka ti oyo omonaka te, partage ti tozobomba mpe te. Non, sisa nyonso tu te. Lobi mpe lobi kuna ozala te ntongo likuku nanga moko boye mpe mo eloko moko bakomi ata Aida esala bien. Esala bien, eza parmi tes idées. Ok. Seseke esili, obénéficie ata ya moke osalaki wana. Na temps wana. Ata kozwa ya mingi te, ata ya moke wana ekosala mpe bien. Belle réflexion, parce que lelo tokomi oyoka bato ebele, soki yo baartiste babeli boyaka kaka kosenga biso ya bosala basuccès, bozwa bambongo wana, bosalela yango nini? Mais quand même koyoka ndo pense bongo, c'est bien. Mais une émission natalaki ya Lekeleke, je le salue, kati kotala Aida mpena na kobeta lisolo ya koloba ke kaka nde tobeti lisolo ya famille, mama leki amaltraita yo, akobeta wana likambo moko tosala te. Lelo siko mama leki yango ere atalaka Aida ya lelo. Amopayaka te Aida na ma problème pesa ta baleki no. Bobongisa. Ok. Famille ebendana ekatanaka te. Eza ba blessure moko ezali na motema. Mais si déjà tobongisa, c'est ma maman vraiment. Dès que ma maman. Et surtout pour l'émission Leketchou, vraiment merci na ba fan nyonso tu balingaka nga. Puisque ba fan nanga baza so bamoni lo moko eza bien te bobengaka mama. Aïda moni lo osalaki nga vraiment. Je tiens vraiment à vous sentir, à vous dire pardon ya bolimbisi mingi vraiment soki ba propos oyo natenaki na émission epesaki bino vraiment mpasi mingi. Na kotolobela mambo bambeto. Vraiment, tala kaka monoko epesaka biso kaka babaku. Mais bamisu bacomprendre na bango babai yo ozalaka moto olingaka mibali. Likolo kinje maka milai yaya, omoni omoni azokende kaka te. Natiki kini, natiki Kisansa na obima libanda. Sikoyo nakomi kopesa kinduma ya libanda mpo na Kisansa nasali trop hors pays. Libanda mboka. Kinduma moko hors pays vraiment. Nazokende libanda lisusu parce que mibali mpenza ya Kisansa, sans vous mentir, nasisi bango nyonso na clôture, surtout ya mwindu ngaka baresi mpo deka nzela na nga te. Mais je te calcule. Ah. Ah oui. Oh, mamno oloba. Oh. Yemonanga. Yo tokomi nona bato bachinois kuna o babi chinois adragaki yo ndeni. Kaka tozali na soirée na boss ya président Isidore Beton, babi président Chine, président actuel ya Chine, président Isidore Beton. Tozalaki wana na soirée na biso bomoko chinois, nazotikanga tokanganga papamba nzoka etinga koka bongo te. Ngabi yo moni yo sosongi lelo nzoka bandako bwa lingala tobeta ndenge asiso tokimba just na soirée tokebisaki word. Yo soki olingala yeki chinois bando. Tokeka mpona basili. Ndenge seka na basili kaka. Babe oye mpe na bavideo na ye opublie. Ngaku nabanga mwa kabe naza bilamba émission kuna naza bilamba te oyo osema ngakoka stress te pardon ndoko bazaka te nakoka stress te ngaki na boye papa so tokoti ata torche boye na boyi oyo namona te. Ntango tokotaki awa tomonaki kaka kaka biso tobomi mwinda le début à la fin toboyi yaya. Bon mayele. Miso pasi yaya, miso pasi, tomoni tro miso pasi topema. Voilà, merci beaucoup Aïda. Comprenez comme ça, vous êtes tellement nombreux à nous suivre. Clin d'œil spécial au couple d'Akakanza Motema ya Gina Wajina Mwana Yolo Mwana Dallas, Malolo Maloris, la Congolaise. Et puis un grand merci à Jules Zamunda. Motema ya Julia Welo, maman na presto. Il a choisi Matata, ok, na vieux. Nayebi ya choisi Matata, Matata kaka ndozala. Hey, Matata eleki, il a choisi. Yango eleki ya choisi. Combien en a, s'il te plaît? Et ça. Atanga komelanga s'il te plaît. Ah, komela pe te. Okomelanga te ya choisi kaka leki na biso moto akomela biso nani? Arsène. Arsène moto akomela biso ya choisi bina Matata. Tokoyoka akapela ngo osalela ndeko no pululu. Eza bainspiration eyaki. Shibake atiki biso na pasi na mawa, balako bazolela shiko e akeye akozonga te o yaya elanga e ululu motema pasi yaya e tosilisaki te o yaya ya kosala ezalaki ebele o yaya e yaya na ngai ye yaya na nga yaya na ngai e oyiba oyiba abongi. Okoma oh zoka na moto yakosa vraiment makambo kaka ezenga yango boye ndenge oh. Bayiba baresi bayiba. Aïda, trois diplômes. Ouais. Révélation de l'année, prix du public. Il y avait encore quoi? Ezaki prix du public, révélation de l'année, trophée, diplôme moko, pardon, na bosani catégorie. Meilleure actrice. Meilleure actrice, bon, je sais pas, je crois, ça peut être. Esalaki yo ndenge? Vraiment nazalaki kutu te, nazali na Chine. Ma petite sœur, ça va, hein? Ouais. Abala. Te, abali na te. Oh, ça va. Ma beta beta chu chu chu. Mokolo kaka mokolo eloko. Na biso ya beta on se connaît non. Souci pele musika na zala putain de merde. Va te faire chier dit. Non, tu sais, vraiment j'étais choquée. Oh. Oui. Et là bien mon tu vas être choqué comment? Kasi émotion. Et choqué ça comment? Eh, choqué ça nga. Chauffe nga pila motema na ah so nazalaki. Choc to chauffe. Chauffe. Nazalaki chauffé. Ah. Donc epesaki nga vraiment sentiment. Mpona loba vraiment merci mingi na na Johnny Award et merci mingi na mama Bellevue Kandi la patronne la barona. Merci mingi na mama Mimi Kabe ya madame. Baza ba mama oyo bakangelanga porte te, bafungelanga nzela tala lelo. Mosusu MK na nga azwi te, mosusu Bellevue na nga azwaki te, ndenge mwana na bango nasali azwi. Mama Nzambe, Nzambe epuis misato na mbala moko elekaki yo te ebele. Vas-y, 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 tu es libre. Yo ozongisaka kaka ye. Nga nazongisaka eza nzembo. Eza nzembo. Ah, ok. Ah, soko zela. Pambola mama, pambola. Pambola mama, pambola. Eh, pambola. Ah, soko moni Jimmy kaka ye. Omoni kaka. Kaka ye. Omoni papi. Kaka ye. Ah, soko moni Marina. Kaka ye. Omoni Lisa. Kaka ye. Omoni Lisa. Kaka ye. Ah, soko moni Aida. Kaka ye. Omoni Aida. Kaka ye. Omoni Chuchu. Kaka ye. Soko Mimi Kabe. Madame. Mimi Jeunesse, Mimi Aida. Ah, pambola mama. Pambola. Pambola mama. Pambola. Ah, soko moni jeunesse. Kaka ye. Omoni jeunesse. Kaka ye. Omoni jeunesse. Kaka ye. Ah, soko moni Aida. Kaka ye. Omoni Aida. Kaka ye. Nzambe apambola bamama oyo. Nzambe apambola bango. Alobaki yango ntina okota se ya mabele na otikala ozongisa koloba bolamu na bango te. Barezi mosusu akola so asoka azwa asomba lipa. Mais alakisi yo nini osala te mpo ozwaka mbongo osomaka lipa. Voilà. Balika bagroupe ebele ebele bayebi nga mpe avant nakota banzonzi, mais misusu bapesanga opportunité te, mais okutana na mama Moseka na papa Serge na ba nono 8. Lelo nakozala nakoloba naza fierté ya Mimi Kabeya, naza fierté ya Bellevue Kandi. Donc vraiment Nzambe nanga pambolaka. Nzambe apambola bango. Aida, tokoki na biso maleme maleme mpe na kochite, mais 2020 mpona yo, tu te dis quoi? Année oyo ozobula, osala so nini ya makasi oyo ezaki Aida azalaka Aida? Mpo oza ya début, yo faut lemba te, yo faut beta ba 10 ans de carrière, ba 20 ans. Amen. Biso vraiment Eh. faut kosala mosala. Donc faut percer mpenza, donc ozala nde. Nde balatiniste baloba persévérare. Donc naza nanu nasala eloko te. Pour dire vrai, nasala eloko te. Eh, yaya, bacarrière oyo bayabuyi bazala yango mpona kokóma wana, fozala baya vraiment bapesa makambo. Donc il faut vraiment na travailler susu dire na 2020 oyo. Donc Nzambe kaka apesa biso makasi, Nzambe apesa biso susu vraiment makasi mingi koleka mpo tosala mosala. Mais nayebi déjà nabandi déjà bien, nabandi déjà bien, natalaki déjà babiloko kotikoti et déjà dans le bon. Dans le bon. Est ce que vous aurez un peu de difficulté à rejouer Gladys? Gladys toki Aida ekota o trop? Non, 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 najoua na ngai parce que lokola bafan déjà na mitu déjà bakanga déjà Aida, Aida. Oma so obeti na Gladys. Solinga susu akomi na Aida. Ah. Eh, donc c'est ça, mais il faut sikoyo nasalaka mpe mingi mpe kozwaka Normal. Gladys. Ah. Eh, parce que eza barole mosusu, ezaka te ke role nyonso te ojouer ka Aida, non, eza barole mosusu kojouer film jeune neti nga vraiment nanolinga kosala bafilm barole mo romantique, hein. Ntango ozalaka fier bolingo. Eh, olingaka mibali. Tellement bolingo esi emataka mikuwa misisa. Donc nga mpena nanoloba nde barole yango na noto na banda ojouer normal, parce que bandi nakomi ojouer Aida boye. Ekima. Donc nakotisa yango kaka namona baje na ngai et tout po esalaka bien. Est ce que ozalaka mpe douce na mobali na yo, fiancé? Nazala nde oyeba te kaka na fonctionnaka. Ah. Kende na biso dani bon. Amo otyela ye mpe ki Aida te, enga na star. Ah non. Ayebi nga vraiment nde nakendaka. Wana eza sikoyo, eza sikoyo naza Gladys. Wana naza Gladys, naza Aida te. C'est impossible. Loba mosusu mwa blague ekoleka parce que naza comédienne. Nobiki nyonso naza kaka ebende non non non. Neti masanga mwa atunanga bi atali bavideo no 3 7 abi Aida azala mpena na mobali nga bi oh aza mobali te ndenge abi oh. Kolanda oyo te, mwasi kitoko na ndenge ya desordre. Nayebi si. Si ya bassin lisusu. Ya bassin kati. Kona na bassin kati de yaya. Loketo. Loketo kati. Aïda trop les musiciens. Ok, n'est pas. Oh, Innoss'B, Aïda. Taille S. Taille S. Ok, n'est pas Gaz Mawete Aïda. Barbara Kanam Aïda. Sollicitation pour un musicien makasi boy. Ouais, ouais. Si au moins Aïda par au studio pas niati pe mo bon. Si, ça que va projet la raison. Héritier Watanabe Aïda. Eh, Watanabe ndeko. Nakokufa pona yo. Sina Fally sus. Fally vraiment pe. Ah beta pe le 28 à na poto. Ah beta na poto. Vraiment. Rôle lancer message ni. Félicitations vraiment combattant. Moi menace ezalaki mais simi nango déjà Elmara aobeta le 28. Gaz Mawete pe aobeta ici là c'est samedi je crois. Ça la soirée mon à Paris voilà. Vraiment bazosala fierté ya mboka na biso. Vraiment ezosala bien makasi. Et nayebi te so na bakisa nini. Aïda chrétienne. Oui oui. L'église nini? Aseka. Papa Mkuna. Nga aza pa voici non. Pa voici non. Mona kendaka soki neti kiti ya pembeni nakendaka nini moto ekendaka na bamama Bellevue ezalaka chaque lundi, lundi, mercredi, vendredi. Eza juste intercession mpona soki ozwi temps te ya mosusu okende église mosika okende wana chaque lundi mpe tozala na nuit de prière mpona biso moto travaille na Bella TV. Ok, mais sikoyo ere otalaka place Nzambe azwa yo na place lelo okomi étant une chrétienne, olingaka koadore Nzambe to olingaka kolouer mingi? Nyonso. Nyonso mbale. Oyebisi makambo nyonso te bolamu nyonso esalela ngai. Donc esi touti mosika, touti mosika na nzambo ya pona koyemba ngai eza ya pamba te. Touti mosika mingi, donc ntango ozokende tala mpe nsima place outi, bafamille ya biso oyo bafamille moko boye kombo eza te, mais na kati ya famille wana kombo eza te, Aida moko abimi. Donc ata na okende mais na famille nyonso oyo Aida moko azalaka wana, donc ezaka Nzambe, eza bolamu ya Nzambe. Yango tout le temps nalinga ata na kosama ya mingi te, navata nalala napesa ye kaka Nzambe oza monene, zwa na lokumu, parce que famille eza monene. Kati ya famille biso oza kaka ba Joseph te, kati ya famille wana atali atalaki nabimisa no Aida mona kati wana. Baeleve lelo mpe olie na mama Olive Lembe, mama ni mama. Vraiment, c'est une grâce. Ok. C'est une grâce vraiment. Sunanga mokonzi place moko. Vraiment, merci beaucoup, c'est une grâce. Ok. Nzambe vraiment azwa lokumu. Voilà, Nzambe azwa lokumu. Mais Aida, bayokaka mpo yembaka yembaka mpe mwa mingi, parce que ere ozalaka mpenza so ofandi olobi ofukama osambela Nzambe, nzembo nini oyo pene ememaka o mpena na adoration? Nzembo ebele yanga ameja nameja nzembo ebele. Nabenga yo nani mobali na ngai, bolingo ya motema na ngai. Ngalake na pharmacie, natuni moto azoteka kisi, pesanga kisi ya malaria, ayebisi ngai ezali pesanga kisi elongolaka moto. Yoka eyano ya pharmacien, yoka eyano ya pharmacien, kende na pambalola, kende na pambalola ye, okokuta elonga mobali azingami na banjelu, bakoyemba ozana ozana, bakoyemba ozana ozana. Yaya, yo nde mobali na nga, yo nde mobali ya kapi, olinga motema na ngai yo, olinga ya mopanzo na nga, yaya nalingako na ntina, yaya nasalelako lolenge. Osaka na fier bongo. Yes. Eh. Nzambe ayoka ya ye te. Oh. Nga papa so tosola. Ayoka yango. Obete pena wana. Non, moni te oza présence ya Nzambe. Aza papa. Aza moninga malamu. Kopriaka te ozoprie Nzambe ozoganga non. Zala na dialogue. Papa so ozoganga oyoka te. Vanda ozoyebisa ye papa. Moi neti lelo. Omena yobi moto akolia motoki na bi papa nazwi te. Papa yo bongo na ngai. Papa yo bongo. Bakotiola nga papa soki osali te. Ozoyebisa papa ozotalisa ye. C'est comme ça kobondela kaka te. Papa e nzambe na nga Yesu. Okozwa angine papa okita te fo likolo kisi etu fo oswala nzambe fo opriaka kote odeklare odeklare kote oyebisa ye lisolo ya motema nde eloba ososala so propre nani nayo misambo lisolo ya litoi moninga nayoka te. Masolo mosusu tosololaka nga na ye. Moninga jene basalanga te, balobi nga nazoteki jene. Nalela ser wana personnel te, tobungisa mpenza motu monene vraiment. Eza banzembo oyo, banzembo ya bafrère na biso, nani, bamoïse Matuta, banani, badeni Ngonde, banzembo ya kala wana mpenza, ndenge nayokaka mpenza bamatusa mwana ya kala, mama Shabani ya kala. Eza banzembo moko ntongo ozoyoka yango, ata opriaka te, okozonga mpenza okoyoka yango, baadorant l'éternel wana ya kala mpenza. Nga mpenza kilelo ekotaka mingi te, nga banzembo ya kala mpenza. Kilelo? Adona ya kala mpenza wana, kilelo mpenza. Oh. Sala yango. Mizika kilelo mpenza. Oui. Te, eza yango eza mabe te. Mais yo mpenza Nga plus mpenza plus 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 nostalgie. Omoni toyoba neti banzembo na biso lelo boye, banzembo tya nanu boye, tya nanu boye, ntango ozoka nzembo neti ba Polo eh, polo yaka yaka Oh. yaka tobongisa. Boni kimbompaka boye. Donc eza banzembo oyo nga na so naoyoka yango, eh? Fatima taye, tu m'as trop fait gentil, oh, et mon amour motema, gentil maman, tu m'as trop fait gentil, oh, oh, oh. Oza comprendre? Wani yas. Eh, naso na studio wa. Okota studio. Oh, yes. Onyatela biso mo eloko. Azomona wana nanakuta azala nzembo ya liyo mo biso bayina nde eza baliaja basali banzembo. Place ya kosimba eyebi te. Bamekaka kaka, on ne sait jamais. Moi je vous ai cameraman. Oh. Tu as remis au sein de l'émission. Oh. Et aussi partout, faut qu'on ne sait jamais. Eh. Oh. Oui, parce qu'on est en nini. De Grâce Luzolo. Grâce Luzolo, garçon de Gourdi. Ça. Je me suis Jour mosusu ko toyoka Aida mpe na voix, mais toyeba te voix ngo akoyembela nde oyo olinga bamonte ba deuxième, toyeba te. Nga bilingue. Yo bilingue. Mposa bolika voix na nga, nayebi te soki otema. Gars, tokoyemba yemba place ekosimba. Bon, en fait, nga sikoyo nalinga bina file na banzembo na ye. Ah. Nzembo mon ex. Okanisa nde ex na o. Ata Okanisaki. olakisaka epo eza banzembo moko boye. Mais yo bolingaki lelo te ti, mais ye wana ezwa eh. Non, yeki lelo. Ya ye esimba. Na ndenge litoyi, na ndenge biso toyebeli musique. Ah. Ozoyoka. Yo bachantese na oreille musicale. Oza ingrate, nyonso nasali ya baresi. Te, félicitation, ye mino bien. Nayebi yebi ya baresi. Eh, eza kuni. Bebe olingaka mingi. Ebe, kaka mingi, bolingo bamane, tosikila ya wapi? Ekuna nango, azangeta moye ya kosalisa ye. Oyebi nalingaki yo mingi, pape. Pape nalingaki yako bosotu. Eloko pe nga motema. Bolingaka pe basi. Oye sikoyo nasepela bolingo nange. Vraiment, bila file, coup de chapeau vraiment. Banzembo ayembi eza ebele, eza vraiment baréalité mingi mpe tomonaka na babolingo. Mobali ayebisi yo kanga motema. Yo Nzambe ex no akosala. bachoka yo, hein? Bon, pas trop. Ok. Eh, pas trop. Mais aregrettaka lelo mpo nzembo wana ecadraka peut-être lelo Aida akomi Aida boye, peut-être anga abénéficie na yo. Tozwaki ta moni na bolingo, dialogue fo ezalaka. Ozotalisa motu. Normalement. Onégligenga te parce que lobi na biso toyebi te. Ah oui, hein? Tu vois un peu. Lelo akovanda boye, ah, so navanda na fie mosu mwa 50, ozwa wana apesa ata mwa 10, ata 30, obomba na ye, esa bien, tu vois un peu. Donc lelo mpo avanda baoki nzembo abina file, tobi teke kaka tosala na mabe, bolamu mpe ezala na kati. Eh, mais eza relation. So esimbi te, esimbi te, so mpe esimbi, esimbi. Mais eloko na osenga kaka, tozalaka nde patiente. Patiente, komona kaka lelo boye te, otala kaka Aida lelo boye te, tala futur epesa nini. Surtout so omoni mwasi oyo aza na avenir, fo okangama. C'est ça. Pesi baconseil mpona biso batanti, mpona batonton mpe, mpo lelo bolingo lelo ekomaka boya, lelo lobuka lolamba lelo. Donc mwasi alingi kaka iPhone, mwasi aboyi nde mobali aza akoni bitimi koni otindelanga foto na WhatsApp. Ngai alingi mobali atindelanga foto na WhatsApp. Donc Tala nde mpe azali na koni baopubliaka wana bato su na boye nsima nango wana. Tala nde mpe baopubliaka bato boye, bato balinga mwasi otinda te. Yaya, ndeti so oza posa nango, oya boye, tomonani ntina tindaka na ozwani ndeti babuta bolingo boye, yaka nde boye, biso tutakumbanga nini, toleka bo. Ah, uchiluba. Boni boye koma akila na muluba nda mabe. Eh. Ya mona kitoko na kesa baluba. Na mwasi kitoko. Un message na chiluba kati tosukisa nango. Ah, batatu bamapetwa memeu halinga halonje banetu ela nini. Oyebi noka ya ndambo ye. Chiluba eza ebele, alangi moko eza mpasi mpona koloba. Ouais, bambote na ngai na maman Belvi, maman Belvi. Belinda Kanzi, la patrona. La patronne, la baronne, ye aza. Kuku kuku. Olie omeli na suka biso transport, mama motema malamu. Maman apesa biso baopportunité ebele. Un grand merci à maman Mimi Kabe ya madame, la femme De pas José, de pas José de Londres. Zidabile. Sidabila. Il y a de Londres, je te salue. Kozala mama lokola mama Mimi, c'est une grâce. MK la douce. MK la douce, vraiment aza na douceur mo mama na. Même ça. Ye ata sa obengo na telefone, siko soki mo oshie na telefone te, problème eza te, kasi te koye eza nde bona Fani Masudi FM. FM na bandeko, nalinga bango mingi. Baza ebele, bama ebakata baza vraiment ebele. Bambote na nga na mama Fanta Fofana, mama Fanta Fofana, lettre F, lettre F, pardon, Fanta Fofana, Lumière Moluka. Bambote na nga na Lumière Moluka, ye azala na Chine, eza na Lubumbashi. Bambote na nga napesi na Trésor Kanza, motema ya mama Debora Kanza. Mbote na napesi ya Linda ya Papi Kakol. Bana États-Unis. Bana États-Unis, na Exaucé Ngiama na Gradi Ngiama. Bazwaki matanga, felaki mama Sylvia kaka, felaki mama na ye. Na ye. Condoléance na ngai ya famille Masaki ainsi que Nasi Masaki. Mbote na ngai na mama Enis Chine, papa Timothée, motema ya mama Magali. Mbote na ngai na Jacob, Jérémy Ekululu. Ah, baza bene ebele. Ya babi Mboma PM, eh? Ya papi Mboma PM. Ya papi, clin d'œil spécial. NL. Oh, so omoni ya papi, omoni ya Nati, so omoni ya papi, omoni ya Nati Bruno Ndunda, bambote na yo. Tania Kisampa, Sitia Kisampa, Tania Diamant Noir, bambote na yo vraiment. Bambote na ngai namoni napesi bato nyonso, bato nyonso tu na bambote na ngai napesi na les amis d'Aïda Base, les amis de jeunesse Base, Valérie, napesi bato ebele. La Grâce Luzolo, biso bambote, babon séjour na Anse Luzolo. Anse Luzolo, vraiment j'espère anniversaire eza Eleka hier samedi. Hier, hein? Nabengisa yanga mpe te, nanga akanda na ye. Non, je blague, nazalaki. Jika Kula, moti na nga napesi na Debora Bewan, nanga napesi na Debora Image. Oyebi Petit Deborah frère. Image? Petit, ah, Debora Image, bafoto nanga bien. Ah, atindela te. Abimisi na mbinga mona ebisa bon, nanga mpe mbinga. Deborah Image. Nanga mbinga. Asala foto mais petit frère comment? Giovanni Baza. Giovanni Baza, Giovanni Baza, babi mwa mwana alala te so atala alida te. Merci beaucoup vraiment Giovanni Baza. Na sœur nanga mo Naomi Baza, ye mpe Naomi alelo. Baza, Alelo bambote na fort. oya nao Baza. Biso nyonso mpe nga mpe akoma Aida Baza. Oh, okoti epa biso. Nakoti ka famille nyonso nakota. Kuta ba mama Titi Zola nazokota. Bongo ba baresi Baza nakota te. Biso okotaka le boss Abeda Chuchuchu, le boss Eric Mandala, le boss boss baza ebele. Voilà. Mbote na ngai na Arnold Kondoli, Arnold Kondoli, mbote na ngai na Elegatisme. Petit Ambroise. Pati embrasse egatisme vraiment mayaya conseil na Fifi Siwa Siwa Stone vraiment vous êtes tellement ebele oyo mpe ozwi baku ya kotanga bakomona bango te. Vraiment nalingi bino nyonso mingi. Daniel Dani Shango, Dani Shango na Chine wana, grand H, mbote na nga na bino nyonso tu. Mais bato baobanga babi oyo ayebi oye na virus otikaki yango toye na Biso ozali na Ngwanzu. Ah. Na Ngwanzu virus ekotaki te. Ba virus ekotaki te. Papa Eliaki tozalaki na bango nyonso ti wana ba CG, tozalaki na biso bien. Biso virus ekotaki te, tozali na dauphin Mbula Matari. Matari tozalaki wana, kendaki vraiment visite elekaki tellement kitoko. Biso kendaki mosala e mosala elekaki vraiment kitoko makasi. E soki Nzambe asungi lisusu, tokozonga na date soki Ya mosika, combien de kilomètres? Papa, nayebisi yo, ta tozalaki na bachinois na kati. Lala lamuka, oza na bango kaka nde bao bazala populaire, mais elekaki bien. Komaki vraiment, ezalaki vraiment kitoko. Baséjour vraiment elekaki kitoko makasi na bokasi ya président Isis Isidore. Vraiment batiaki vraiment biso à l'aise, tozalaki vraiment kitoko, bamemi biso kitoko, basali vraiment, totambolaki vraiment mwa mingi et vraiment esalaki bien makasi. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup. Ça n'est fini pour aujourd'hui. C'était la Aïda, Aïda Kapilas. C'était l'invité du jour. Grand merci à vous tous qui étaient tellement nombreux à nous suivre. Donc, Exemple Télévision, on appelle Fondation Exemple Télévision, les amis de Barési Baza. Tout ça, on appelle pour nous soutenir bato nyonso oyo. Maman moke tokozwa, tosangisi, tosangisi pour que to arracher lipamboli. Merci à vous tous qui étaient tellement nombreux. Merci à l'assistance de Benny Gaël Ntela, Giovanni Baza, Grâce Luzo, le garçon de Gourdi, Janine Lokwa, Master 1, mon ami Akala, et puis Deborah Koussou, la poupée de la presse. C'était la Aïda Kapila, ça n'est fini pour aujourd'hui. Quant à moi, je vous dis un grand merci. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite des programmes. Et surtout, abonnez-vous massivement à Zéro Bêtise TV. Ah oui, Zéro Bêtise TV. Pour les anti-bêtises. Voilà. On est chié, on est fatigué, bêtises. Par-ci, par-là. Désormais, biso tokomi na biso anti-bêtise. Voilà. Oui, parce que tozokola mpe fu makambo ekola. Saka te bapetise eleki to na YouTube. Kuna eza YouTube te. Na Saka YouTube. Ah.